ça, je vous dis, ça me pousse à dire merci Seigneur. Amen. Et je sens vraiment que je suis aimée. La Belgique, à Kendaki Festival, au monde surtout, j'ai invité Karine Pala, il a reçu des trophées. Le vrai beat, il y a voyage à Belgique pour nous. Parce que nous à lobby, à Sali à Mokaka Kende, Amila Kisaloa, à Matanga Djani, na poto à quitté, dans la qui passe Amila Kisaloa Djani. Au moins nous à lobby à qui va affronter si la loi non. Voilà. Il y a les raisonnements, il y a des raisonnements, ils sont tellement terre à terre. Il y avait Zuma, il y a Tendresse. Baya nanga ba mikolo nanga. Olobi? Baza mikolo. Bana mikolo. Bango mi balo teng ba kombo wana. Bana génération nanga te. Toi âge monté. Na parce que on bala de la vie nanga place naza. Base la ngala ndende vie na bango parce que bango baza ba exemple à suivre te. Na funa na place ba vandaka, place ba lalaka, ce qui parle bango dindaka, te dindaka te. Ba bango ba la de la vie nanga ndende. Bazala te. Ça c'est n'importe quoi, ça ba débat moko ya. Il y a un niveau assez. Yo zongi na ndako chez les parents, j'ai combien tout ça fout d'hôtel à 5 000 francs. Na limité kota bitse quoi, bitse kota. C'est ça de best. Et voilà ba anti valeur au ngala ko fanda te kona répondre. Pourquoi bango ba koyi ko pesa ba honneur wana pas belle. C'est que belle va pesa bango mbongo a corrompre bango. C'est là. Bato ba oloba wana. Ata Dubai ba kenda. Afrique na bango moko Dubai. Dubai écoute musique. Tout ça matadi Afrique na bango moko. Oh mais ça agenda quoi noir. Yakobe. Beaucoup de la quoi noir. Et là que na ko sala kuna yemoka yebi. Soit que na pona za professionnel, soit za pona physique, soit za soki ya maquillage. Mais Zuma tozali na Kasangulu. Soki za la yani Kasangulu yaya. Na zata na tina ko yeba yepete. Mutu moko boye na soki ba soki. Il faut lire, nous ne pas lire noir. Oh, au niveau et dégagera solo. Donc, donc, je vous dis ceci. Tout ça, ça va bien. Ah, bah, la boloko. Ah, boloko, on doit bien. Ok. On a l'équipe, on n'a pas. Donc, on est bango. Na koki ko boko la bango. Olobi? Te, banya le logo lobi asuko. Go sanini? Nde na zaboy na ko boko la baba kuka bango nyonso bakozo la ngata o wana mwa solo baki o ya mobali ngali ngam tata ngazala ngatanga bakoma na tanga babako nga yebi na ona ko boko la ona na mutu na yebi Zuma na ko boko le Tendresse dibinga na ko boko le nani so za babako nani so Miss Lolo yekutu mwana musala nga Yagola elle na yebi yekutu te Bolokoko yezala mabe parce que na kosa les rare ba brosse na moi sous nani déjà cause particulière mutu te donc tant mutu ye mora jouer pas belle vie na bella ba PC coupage tant ba benge kuna a comparer petit hôtel kuna m susu ngane dans comédien moko a que non tourner kuna a fait 5 000 et a que déclarer avec sous 5 000 quoi 10 000 francs 10 000 francs. Babi d'ailleurs dans la mutu na biso au défendre biso na internet na YouTube donc problème té mais est-ce que on le bon na TV zongi poto place o eutaki basali yango ba bandeli voilà bana ba pesa ba fan famille boto pe ya monde mombati ya TikTok. Ça veut dire TikTok basala famille boto na bango ba kanti na 6 ans auto kopesa maman nini to pesa ka bloka matériel ben ba trépied tout ba technicien o bazaki wana ti boto ba to ba oui to sala so ba trépied yo to sala so ba caméra mais caméra yo ba to ba valeur à ba caméra ba valeur ya ti zéro moi j'ai mal delo la star ya bino lelo nga tant bo finga madame Belleville bo finga pe j'ai mal delo pour nous laisser nous donner beaucoup la ino nous répéter nous beaucoup la donc yo lobi wana devoir so monsieur ko tia pour cela monsieur finanga voilà devoir so sala ngoto ozonga mabe so ngoto mbongo ozwa te omoni mbongo na futa ko so sala ngoto ozwa mbongo na fin du mois te ya vuli bango to o ba finanga Tendresse bango nyonso kotanga na ba komona bango te tout le monde ba finanga
na boko la bino et puis bon finga sous lobby je m'en fous je m'en tape na za la Karine na visa likolo voyage ya kotambola te ya komatala na te akepe ko sala implanté akepe ko luka mutu mwana te akepe ko luka te mobile moko cha ezemi akoluka loko te akoluka pe mukanda pe te non on a expliqué ba réalité ba kindi ba kindi là ba pote non c'est que si la genda ko luka mwana ne na otanga koma mutu te ko pote pour la présenter mobile eh ko pote nga makambo wana te ya mama mozo mais yo lobi yo bimisi na mnono te ko luka mwana te c'est là que c'est yo Belzi quand il a patronne à quel voyage professionnel ake koluka mwana te voilà akoluka mukanda te mobalité akoluka mobalité ake ko sala musala bala munde te pas la service na te ya ah mon donc c'est comme aller retour comme 5000 au sala ka une 45 minutes 45 asali te luka ngato na longa na ngana net lemba na dépenser ba combien mais ça voyage déjà pas olo bana camarade no mabe Olobi? Olobi na leki no mabe. Na lobi bo Cédric Zuma. Cédric Zuma. Akene à 2500. Tokuta na Kasangulu. 2500. Pour nga na bi ya comme azala nani the best. Azala ba côté ba ya ba nini ya ba monga fula. So abimi na rewa na zo transport c'est 2500. Ngala utaki mwana na kitokutani wana na nini na yango batu bayebi baloba ke côté na bango dinda azande côté monga fula wa je sais pas moi je pas ça wa mai mari dinda wana na yebite na lobi neto kuzali na Kasangulu oboko la bango kaka na boko la bango merci beaucoup vous comprenez boko la bango j'ai mai bele bino nde bozawa na tango fando bina ofinga j'ai mai bele na oboko lo po kombo na ngande ekoto 1 franc na YouTube na oleso donc ozala mama ozala papa ozala nani et puis dans la sœur moko ntanga atindaka bato bafinga nga nayebaka te so abosaki nga nayebi vi na ye sœur wana ah mama ntongo otikala motu mosu aleki na chaîne no afinga nga oyo nga nayoka soni ke no amsu na fingo na plateau na nga Sikofinga tepo Jemima Ibele alobi aweza masolo ya bato ya mayele 24 heures sur 24 heures s'abonner na yo et consommer information ndenge esengeli ya biso na bino 24 heures ya information ya culture na biso kaka awa na micro libre et pas ya Jemima Ibele. On peut me faire tomber, mais jamais me faire stopper. Le problème est de tomber et de ne pas vouloir s'élever. Je dis bonjour, bonsoir, fidèle internaute. Merci d'être là, branché, scotché devant vos postes et récepteurs pour recevoir cette belle émission. Le mission d'aujourd'hui, je suis repassé, je suis avec la poupette, la mignonne de la presse congolaise. Elle s'appelle Jemima Ibele, Maman Manette. Voilà, merci à toi, l'assistance derrière la caméra. Je dis merci à toi, Exo. Ainsi qu'à De Best, Joël, le président. Merci à vous pour cette belle image d'aujourd'hui. Voilà, très chers internautes, sans plus tarder, je demande déjà à mes réalisateurs, si vous êtes d'accord avec moi, vous pouvez déjà nous balancer notre très cher plateau pour qu'on puisse recevoir mon invité d'aujourd'hui. Il s'appelle Jemima Ibele, la poupette. Jemima. Ouais, bonjour Nayo, Moïse de la presse. Bonjour à tous les la biso na G Télévision et puis na chaîne JM TV. JM Télévision. En tout cas, je suis là, hein, j'ai mal idée le moment de 5L. La 5L, la maman de 5L. 5L. La chroniqueuse. La chroniqueuse. La dérangeuse. Ok. La paniqueuse. Ok. La femme du patron. Ah, ok. La giga. Vous avez la femme du patron. 3 fois la femme du patron. Yo 3 fois la femme du patron. 3 fois la femme du patron.
Non, c'est non, dédicace. Ok, moi, la femme du patron, on a un parent. Voilà la dédicace de la femme du patron. Voilà, donc on appelle ça. La famille Libota Mobimba. En tout cas, merci la famille Libota à Belgique. Ndenge bosali accueil na maman. Na moni pena bolingango yango wana. Voilà. Vidéo, photo star ndeboy. Voilà. Star matana, star a na événement ba yambe ba okalinga ba photo star ndeboy. En tout cas, merci na maman Martine na Kilanda. Merci pour na maman. Merci beaucoup à maman Micheline Nzumba et maman la grande H, madame Sakina. Maman Sakina, Bambote na yo, papa Jean Boud de Motemba Motemba maman Anas, papa la Carla. On m'a boté l'angle émission. Olina Maembo. On m'a boté l'angle. Voilà ba dédicace na ba ebe esko na kata kata. On m'a boté l'angle que émission. Pour te bailler une émission, tu bailler d'aba dédicace. On a ba dédicace na bandeli. Ah, to pesa on a suka. Wa j'ai maibele le que ça li pas si to lukayo parce que ngana yebi ba to bien ko la patronne. Yo moko bien isusu bakisi la femme du patron. Mais aujourd'hui, dans la vidéo, décret bandeko na bino oyo bosala ba musala moko. Je sais pas na benga ba rival na bino. Bandeko na bakuko balobi keno yo okosaka bato vanda rapesa bien na bandal. Bandal ngo yo zali ko vanda ezana na côté makele côté so mbule bambule zo beta mikolo yo zindaka na yo. Et puis le roi bozindi trop qui moi été aux chez les parents. La patronne, n'est pas belle, j'ai mis belle. Na bine tu peux ndo fanzi bon. On se sentit à l'aise en posant la question. Mais cette question moi ça m'a touché. Et puis j'ai tout niango parce que j'ai vu des commentaires et émissions comment les gens Moïse de la presse. Moïse de la presse. Ah. Je me vois très mal que tu réponds même la question. Il y avait Zuma, il y a Tendresse. Baya nanga ba mikolo langa. Olobi? Baza mikolo. Bana mikolo. Bango mi balo teng ba kombo wana. Ba na génération nanga te. Toi âge monté. Na parce que on va la vie nanga place naza. Base langa la ndende vie na bango parce que bango baza ba exemple à suivre te. Na funa na place ba vandaka, place ba lalaka, ce qui parle bango dindaka, te dindaka te. Ba bango ba la de la vie nanga ndende. Oh, ce que na makele là on passe ba vanda na makele kuna batu vanda ko ba nyama. Na makele ba nyama mbaza kuna. Na makele ko ba fani ya SB bazala te. Na makele parce que ba fani ya SB bazate. Voilà. Na makele da bato ba linga bango bazala te. Ça c'est n'importe quoi, ça va débat moko ya. Il y a niveau assez. Yo zongi na ndako chez les parents, j'ai connais tout ça fout hôtel à 5000 francs na limité ko tabité quoi, habité ko ta. Ah c'est ça de best. Voilà ba anti-valeur au ngala ko fanda te pona répondre. Mais tu es sûr de ça? Non, nous allons. Faut que clair ça. Non, on va dans le blé parce na fanda ate. Baloba mata bongo so ba pe vani ngana vana kana place boye, ngana za pa langa boye. Non, le bela ngote, ce qu'on a ça débat na ondine. Voilà. Parce que mkongo na vana na ndo le blanda kunanga, na ndo na filmer nda kunanga, je suis chez moi, wala mkongo ba yo le belanga. Mais comme nga mono na sala ngote. Voilà. Donc place où on va tie ngai na vana kunanga, vana kuna bicha kucha. Na commune ki. Bicha kucha on. Na commune ki wana. Voilà, merci beaucoup pour déjà j'ai maibele. J'ai maibele, on continue toujours. Avant tout côté on est dans moi flash pour éclaircir bateau qu'est-ce qui s'est passé. Belle vie Candy na Belgique. Poutine. À Kendaki festival automobile a vision surtout. Là qui invité na Karine Pala. Il a reçu des trophées. Le vrai beat il y a voyage à Belleville pour nous. Parce que bah nous sommes à lobby à sali yango kaka kende amila kisalowa zaki na matanga jani na poto azala kité yanga ki place amila kisalowa matanga jani on va lobby à qui va affronter si la loi non voilà ya no le baki les raisonnements ya batu wana exact les raisonnements exact tellement terre à terre ba raisonnement moko exact vraiment digne ya batu te en fait donc faut pas classer ba on a ramona banyama batia bango tana ba pangolin baza ta place mona ba ibu na ba hippopotame na katia mai voilà parce que allez dire que mutulo kwa Bellevue à lundi maman la bango na poto maman bango ke poto depuis quand au Bellevue Hollanda Bellevue a ça la calendrier na yé voilà
et calendrier na ye et permettre que akende poto et puis akende kuna voyage professionnel. Akende voyage ya kotambola te. Ya komatala na te, akende ko sala implanté, akende ko luka mutu mwana te, akende ko luka te mobile moko cha ezemi, akende luka loko te. Akende luka pe mukanda pete. Non, on avait expliqué la réalité bakende là-bas. Poto non. C'est que si la gende luka mwana. Ne na otanga koma mutu te. Poto pour le rôle présenter mobile. Eh popo tanga makambo wana te ya maman zolo. Mais yo lobi yo bimisi na mnongo no. Te ko luka mwana te, c'est là que je dis que yo. Belvi quand il a patron a que voyage professionnel. Ake koluka mwana te, voilà. Akoluka mukanda te, mobalité, akoluka mobalité. Ake kosala musala. Bala munde te pas la service. Naza kuna te ya. Ake koluka musala, ake kosala musala na sur invitation au ba invita qui est akei asali musala na ye soirée liputa, asali yango et puis azongi parce que musala ndezo zele ana Kinshasa. Belvi elle est là pour écrire des films. Asali ce film au master bat bazela ki Belvi que asala ke master na film wana pas adam master à la zone accompagné la té ce que Belvi à l'accès en réalité oyo basi musumo na bango lelo tala bango na passer même sur ara mibali to mona ba musicien moko za ya Luanda boy yango adam ngolais azaki pena mobali ba comme ça moi si ata sin moko te moi muto ya ka moi si mobali ce que Belvi azong seli biso que tango zo linga moi si sala effort yeba passer na ye voilà. Yeba la bandeko na ye quand dans la archive ba photo na ye bo mwana on comprendre que on a lingi a pena moi sur na ngene siko bien a moi si mo be o ya sala chirurgie basala awa OK Belvi ninga za bongo asno le ko prouver te elle a été nominée parmi les 50 femmes qui inspirent aujourd'hui. Belvi, si Belvi n'avait pas osé de créer la chaîne Belvi TV, mais théâtre les lozaka na ghetto n'est pas picadé à lobby. OK. On comprend? Les lobes ba comédien mususu, ba comme ko ba kenonga la famille bota. Ba bandia na tonga Belvi té. Parce que mamu teke asalaka choix quand ba chez la Eco RDC na Top Vision pour ni asalaka choix dans Top Vision azwa salaire na zoka azwa na ba chaîne na ba chaîne mususu. Mamu teke. Batu bayebi pourquoi il passe là ka choix Top Vision attend wana parce que on va comédien surtout même sur ma jour la vie que dans la famille libote bon on est ya sika data pour le temps que la paix de camp a jouer à la Top Vision vous savez parce que sur moyen pour un contrat voilà alors c'est normal donc Belvi n'a plus rien à prouver au fait tout ce que beaucoup les lobos nu Belvi est n'importe parce que 2024 ils a abisso. Maman peut-être soi-disant un fan partout. Tout le monde a cadeau monter ba fan ba salé là. Mais Belvi quand la patron a vu caméra numérique. Prix nango oyo ba yaki nango na facture, ils ont nagé na 5 000 6 000. Et ils ont la garantie à 5 ans. Donc ce que baby ezongi na avion ezongi poto place oyo utaki. Ba sali yango. Ba bandeli. Voilà bana ba pesa ba fan. Famille bote pe ya monde bombati ya TikTok. Okay. Ça veut dire TikTok bah c'est la famille boto na bango ba kantina 6 ans auto kopesa maman nini to pesa ka bloc matériel ben ba trépied tout ba technicien o bazaki wana ti ba to ba to ba bi oui to sala so ba trépied yo to sala so ba caméra mais caméra yo ba to ba valeur à ba caméra ce qu'on a vrai fan il faut tout le monde ba fan ba offrir yo maka eloko moya malonga pour la musala na yo voilà de Belvi azo sala course na mututé. Elle est la patronne, il y a tombola théâtre congolais. Les gens qui Belvi a victime. Toi tu assumes qu'il y a la tombola. A tombola. Ce qui Belvi a victime de ma finga parce que théâtre qui na ghetto, il a fallu une femme morobe à téléma na ba temps à créer film parce que ba tono kataka que non pour la lobe au sala la chaîne moko télévision faut dara na poto le ka ba dans ta casa, ba Top Vision, ba Eco RDC, o ko na Kinshasa AT. Ce que Belvi a tela bitenga pe na ko bandelo mo a. Yango papi Kader a lobby, papi Kader a comédien, papi Kader a social la poto yebié, papi Kader ninga za bon mundela yebié. Ana loka ko yako flatter les Belvi té. Parce que tant yo le papi Kader tout monde ba Zuma ba lobby kotangela kanga ba tendresse quelque batu ya kana bino msusu wana zarani abakuka ba lobby que non papi Kader en Suluzolo Mike la Duchesse Zigura baza ba complexé
pourquoi bango bakoki ko pesa ba honneur wana pas Bellevue c'est que Bellevue va pesa bango mbongo a corrompre bango zela bato ba loba wana ata Dubai bakenda bafika na bango moko Dubai écoute ya musika tout ça matadi bafika na bango moko maintenant ça agenda pas non yakobe beaucoup na point non akenda kosala kuna ye moko ayebi soit qu'il n'a pas de professionnel, soit qu'il n'a pas de physique, soit qu'il y a maquillage. Mais Zuma dozali na Kasangulu. Soit qu'il y a Kasangulu yaya. Dozali na Kasangulu donc tout on le bela Kasangulu. Mais dozali na festival moi na Kasangulu yo bien voyager dans té. Alongo da Kinshasa. Alongo da Kinshasa. Bokena ni. Nga na utaka mwana la kiti. Azeka na RDC no Kasangulu da la RDC. Na kuti ya uti Kinshasa ko na Kasangulu. Voyage eza na étape par étape, niveau par niveau. Pour eza des voyages pour solo na matadi kibala ti Kasangulu c'est 2500. C'est niveau na yende yango wana. Akoma pe na na Kinzamvwete. Te Kasangulu ti matadi kibati Kasangulu c'est 2500 francs na mutuka. Ah mon, donc c'est comme aller retour comme 5000. 5000 au sala ka une. C'est le loté. C'est le loté quand on a longa na pour net aller na dépenser ba combien? Mais ils a voyagé olo bana camarade no mabe olobi olo bana leki no mabe na lobi bo Cédric Zuma akene à 2500 tokuta na Kasangulu 2500 pongala bi ya ko azala nani the best azala ba côté ba ya ba nini ya ba monga fula so bimi na rewa na zo transport c'est 2500 ngala utaki mwana na kitokutani wana na nini na yango batu bayebi baloba ke côté na bango dinda azande côté monga fula wa je sais pas moi je pense que wa mai mari dinda wana na yebite na lobi neto kuzali na Kasangulu po ebi na voyager te partir da Kinshasa koti ba Congo aka na RDC. OK yo bima RDC c'est qu'il faut respecter ces gars là. Ya Jania Koufi ba futi billet na bango aller retour. Il faut respecter ces gens-là. Oh, lelo ba atana problème te ba ko ba no boko la muto tanga kombo wana ba ele pe bilama la valise ba lati ala tena matanga ole ala te loka 13000 francs ala te ki ya chemise wana ya blé monsieur e pembe blé mo l'équipe a don de lango et ala te Givenchy ta quoi chemise mo ya pembe ba lo ma blé bo ah c'est Givenchy na za gina matanga OK 13000 oh pas même $10 $5 13000 ko $5 yo mona ki na mona ki ete na mona ki yango et na koti na nini na Louvre na maison mo boye bilambe ba yela kinga biloko apesi nga de sa Louvre na ba comme maison mo liboso na oh le monsieur me donne ngabi ya la tekiango tala mto kwa ansiluzolo alonga dama mebele président Zigwa alonga maître ici ba longa si yo koma na poto oyeka na sima na bango papi kade balonga donc si yo koma na poto oyeka na sima na bango comme en suzo la loba ke non ay baba ku ngande paps na bino nanga so nani so ba et so ki nani nanga singa ki bango ba paps na bino ba musu ba interpréter que non azalaka mobali ya te alobeka paps ba ko baba ku eka ba surnom en suzo asala ke fort le long de batane c'est comme ba comédie asala ke fort à garder car azala naître pour na ba ndeko tu ba sœur na ye OK soka soyena pas de problème de hasard la problème te kozala mutu boyeboy mutu oyo alakisa pena position ke ngala lingala ici péché nga black line eza Mike la Duchesse aloba ku Bellevue te aloba na Irsine te wana pena mutu na ya depuis aloba na Irsine aloba na Bellevue te aloba pe sila te aloba na pe kunani o tanga kombo aloba na ke non ngala lingala Irsine yango ba ku bazinga ke pete ba toza ye pa lingaka bango te pota ye bango akumbi bango takipi bango te bango de ba ki ba filmer ba ozo image na e continue na kati machine na bazula ngombongo ba lié e bima na avril là na lobi tout ça non clair pourquoi mais c'est ta côté na matanga ya Jani boy caméra kaka boy otala ndo filmer on abakouk fait ba boy filmer ba ko oni ba e Mathieu ba comédie poto ba e ba comédie poto Zigura ya poto ansi ya poto Duchesse ya poto toujours on a ce qu'on a dit là ye bo voyager na nous petit Gemma Ibele yo bukene na nous petit yo kalki la vie nanga Gemma Ibele Comment comprendre vie nanga belé boko sapena avec ce cran bo tengami Gemma Ibele pourquoi so le loyo film ndenge ya Bellevue bimi boye ba acteur ba jouer pas Bellevue ba rare abilongo mona moi je vais pas si là
pourquoi mon niveau comme ça théâtre comme le rôle acteur particulier non acteur déjà cause particulier mon touté donc tant mon toué moi jouer pas belle vie na bella ba PC coupage tant ba bengue kuna a comparer petit hôtel la kuna m susunga net dans comédien moko a que non tourner kuna avec 5000 et à code déclaré avec sur 5000 quoi 10 000 francs 10 000 francs babi d'ailleurs d'ailleurs mutu na biso au défendre biso na internet na YouTube donc problème té mais est-ce que y a le bon à TV qui n'a qui 10 000 francs alors le bango té mais alors que maman Milo a boya ko jouer na pas bako parce que tu vois na makambo na bango ba belle vie tant que jouer kuna ba fingi ba bingi bauta groupe moko papa na biso Lombe o papa Lombe a té biso da lobi que non ba comédien o ba vana ba kit ko finga ba kolema ba comédien est-ce que beaucoup fi ba to le to le Jani yo nga pe na komi kotala pour il faut te trier pour ba tumsune bazana bo ba to ba libona bona nzoto vous comprenez Bellevue n'enga za bon akoko interdit comédien et puis Bellevue engagé comédien moko ta za la privé le seul mutu oyo na ko ba ki aza cordon et za papa Alain mais qui coordonne est pexé que jouer place musouté. OK. Ah donc n'enga za ni cordon ya bella wana ko kena pas. Non, il peut aller jouer as artiste. Il comme Cosco oko benga ndenge nini. Mais velu le balongo lié parce que basola ina Bellevue. Dès que basola na Bellevue balongo velu le na nini na SB. Oui. Assez souté. Oui balongo. Banda kanabela abeda chou alongwa. Et elle ka ba peso charge moboy. Elle quoi charge là la raté au komara ba film mbongo mukie mo ko ba film belé. Oui fanga le faire le monnaie. Aza scénariste makasi. C'est parce que abeda chou ya nanga na pese conseil ya longwa. So ba banda ka ba bizo ko ça. Bamona e a solana yo. Bamona yo solana batu ya famille Libota. Ya ngala koma na nanya. Baby Moïse nga ba no ba teke na za. Bamona ngana yo to solana na makambu ya nani ya JP Masamba. Ba kotsa ngape na famille Libota. Na ebite ngam na famille Libota. Nebiwa. Ndo za poso nga na ebite so da famille to so na ebite. Mo bi ngo ya mangala miso ya binga c'est pas problème. Ngala ni famille. Tenga da batana swana te. So da chronique ngo ya mango ya mango. Oza ya kunu so ngo ya mango ya mango. Parce que balobi ke non le amona so la wana mona ga so bena Bellevue donc c'est kaza. Ya ngo da benganye c'est que bena denganja bango ya. C'est que là partout la moi so miso kwa docteur te ko zo la te. Ataka bango mal à l'aise hein. Ya bidon docteur no Bellevue. Bolana comme Bellevue bolana comme Bellevue donc ba chaîne nous a made in Bellevue donc on a créé chaîne nga made in Bellevue t'as faut accepter que Bellevue on laisse Sabino et le long appelle comme qu'on laisse Sabino OK donc bino ndé boza ba esclave nanga à vie il faut fuyer sur ma vie non mo fuyer té bino non mo fuyer té de bona devant ya ko luka vie nanga bon devant luka vie nanga même des besoins la même place on a la vandaka pour on va au foot la ngokuna na ebité ba tuna réalisateur nanga de ba mbalo ba ebeloté sunga et on se ça la mawa parce que personne ne connaît ma vie en fait na rappelle ko dévoiler vie nanga internet parce que si je dévoile ma vie ti ba to ko pas j'ai mal longwa no internet longwa nga yebi tu peux éviter yebi pona mona ba $100 mo ebima et c'est l'oroté $100 mbongo oyo nzamba sali ngolo zui. Mais seulement, il y a des moments, il y a des moments où tu n'as pas de salaud. Et il a comme regretté, j'ai le matin de faire la TV dans la Zalaki. Tant que tu as un mobile YouTubeuse, tu as comme YouTube, tu as dit que tu as un western, tu as un monogramme. Tu as un bouzo. Le monde sur TV au quotidien. Tu as un monde qui a ce qu'on dit, moi, rendement bien. Kuna ce que donc non ba na tongo ti 16h ba peso 8000 francs 9000 francs et le bene 25 ans na YouTube yanga oh YouTube ba code oh mais ana mo nanga moi ça va mais na ba ka dété moto muso nga ya na YouTube ba rambo eza raté nga na YouTube époque mo ya bien o sa concurrence mo loyale ba ranki na so to finir la TV mais tout na cette to solo li ba bilo mo be za ka lo ka ba guerre ka ba Kardashian na ba équipe nationale ba sa ma na TV te ba kuta ba ko so ba seki. Qui pouvait croire que Gel, équipe nationale, Joseph Chako Azali, Kardashian, mais bah solo là. En ce temps-là, c'était encore normal. Mais les gens de comme qui m'ont dit, ok, non, n'a pas lié, non, t'es pas au tel en poison. N'a pas lié, t'es pas en la la boyo que au bas que la ngambasu. Au luka vie n'a ebeba. Même ton ngani n'a pas calculé. Moi, je calcule personne. N'est-ce pas bon, n'a calculé tout.
Attends, votre famille va te réclamer tout. Je ne personne. Mais un moment, tu te dis que même na bandeko to na bango o be na ba tuspela que non avre na oté. O comprend ndé na comprendre o boye to yé pena. Soka dans 100 mètres té na ko 1000 mètres. Mais tu as ta famille. Là c'est là ta famille dans la ka bon. Donc mais moi je calcule personne. Tu as la baba ko tout o bosan ba biso tongo me dit pourquoi. Moi je ne vous calcule pas. Et puis je n'ai pas le temps pour vous. Donc voilà, on nous signale na koki ko boko la bango. Olobi te banana logo lobi asuka. Ko sanini? Ndé na zaboy na ko boko la baba kuka. Bango nyos. Bakozo la ngata o wana mwa solo baki o ya mobali. Ngali ngam tata ngaza na ngas na tanga bakoma na te. Yo tangi na tanga babaku. Babako nga yebi na. Ona ko boko la. Ona na mutu na yebi zuma. Na ko boko le. Tendance dibinga. Na ko boko le. Nani so za babaku, nani so. Miss Lolo yekutu mwana musala nga. Yagola elle na yebi yekutu te. Bolokoko yezala mabe parce que na kosa les rats ba brosse na moi susu nani nani comment ça Gimboma, voilà Gimboma yebiete Elvis Yanfu keti Yanfu ko ko tina mambo te azapi ba bakokti te yeto si to travailler n'est pas artiste mongo boichi na chile ye ko ko tete yete ye pas abaku so za baku ina yebi na te akoma Pole mukeni. Akoma bakuka. Beta. Na ye. Te informé nga na ebité. Pole pa kuma bakuka. Te na ebité. Fâché kalomo. Kosilika. Ouais. Beta. Ama bakuka. Kosilika. Tu avais les sailles. Kosilika. Tu avais les sailles. Moura de la presse. Okuma baba komo musubonde. Kamura ti. Ngala oboko la ka ba 4 wana. Musu na ibina bango. Le ketchup. Wala mwana mami. Mwana ya Karine Mokonzi. Oh, aza bakuka. Barezi. On a leki na ngai. Aza bakuk. Décarin. On appelle leki na ngai. Aza bakuk. Yo za baleka ba double face. Te ngala ibo mibali. OK, c'est bon. Ngala ditala nga via mutu te onala na te. Ba benga oni transmettre ba via mutu te. Soki azana na nani. Na mina tapé. Amata. O kaminata mo wasala te. Combien kaminata nani? La minute son père, il y a Mabidia. Moi, c'est Mabidia. Aza comédienne. Tu as Aza Bakou. Il y a comédienne. Oh, est-ce que vous avez dit que vous avez na yebi parce que on a entendu le Bakou. Quand on a Aza comédienne, on a yebi na olo bata. Mais na entendu. Non, elle est comédienne. Elle est comédienne. Amina tapé. Elle est comédienne. Basili, Bakou Moussou peut-être que na Bossani. Quand vous pensez à chercher ma vie là. Oui, bango. Mbongo, les opportunités, s'il faut dire, c'est la les opportunités. On dit que c'est la mais quand tu regardes que la vie na yo, parce que maman ba mekanga. Ce que le quoi l'état na biso bakangi so lelo, te nga sika mambo te. Ngaza kwa ya Gabi ko sa mamlo muso caméra si la sekine. Ngaza kwa ya Gabi. Na bi bozela. Toke boy. Comment? Donc aucun sans que tu fil d'idée. Donc au moins que les pamboli ils a peine trop la maquiller l'été en fait. Mais bon soit quand on a vie pour faire parce que le col moni l'état lelo. Bakangi lelo bimi dans lobby. Toko comme ça ba l'état te. Ça sert pas. Au beaucoup la mon kaka. Non, beaucoup la bango. Merci beaucoup. Vous comprenez à beaucoup la bango. J'aime bien. Bino de bozawa na tango fan de bino finga j'aime bien na beaucoup lo. Pour combo na ngande poto un franc na YouTube. Non leso. J'aime bien. Donc on a la maman, on a la papa, on a la nan. Et puis dans la sœur mon ko tanga atinda ka batu ba finga nga. Na e ba ka te so abosa nga na e bi vina. Sœur on a. Ah, maman. Tongo tika mutu mso leki na chaîne no finga nga. Oh ngana oka soni ke non am suna fingo na plateau na nga. Au comprendre maintenant loba. Mais yo, na émission na nga vérité. Ko ngai no tala ba leki no tala mo ba relation bien. No tala ba Neftali, Nef. Non ka soni. No tala pekem sus que non na yebi yo ngala sala ba convertir. Mobali moya papa mukolo boy aye bozo fani na kasavu mais mobali no oya obozane bozaka ni aotuna nganga na omelo mbondo na ba non oko semba no ke na voyager na quelque chose ki mbanza ngusuki wapi mais ozana na kasavu
talanga na bomba makamune belé polingaka te obimisa ngai mutu mabe na internet et ça la ke likona babo ya kopesa nga confiance te babo ya kopesa nga confiance parce que tango le ba mo ya mutu yiba ke non olobi ngo pour la mutu wana mais batu super za pesa na confiance na ote c'est que les gens oublient que batu so mona que non j'ai madame ta secrétaire j'ai ma soki ayebi kama mutamba beba na ya loba yango moi jusque là je me retiens bate belé botoza na bango wana ba vie na bango na yebi ba vie na bango na yebi nga vi bino bolo bakake non j'ai moi qui na mo ba qui na États-Unis comment les payer banaki vi bolo baka yango bolatanga tala bolatanga ba chroniqueur bolatanga bato boko latsa personne ne connaît ma vie en fait j'ai une vie un peu fermée je m'aibele à propos ya Gabi pour na belle vie comment il a incité qui belle vie la salle ba différentes émissions à lobby ba différence ka kezali ya belle vie na habité bino famille Bota comment vous avez trouvé ça tu trouvais que non ya zolela parce que à autant la tango azala kiko nde bazawa na différence fezala il faut raisonner tant au serna bana ko benga na makini comédie après c'est coupage à raisonner na nini la rani majabu suri gospel so majabu nini o ba yemba ni comédie parce que ba bloko na nyo surtout na ba film na bana ko benga ye so bien que sous des points le ko so soye moi so bien que des points yango nde so soye yango to linga to comprendre mais ko sala ba film belé pesa est-ce péché pour demander Thérèse Alobi te star nde ko ta sala ba Thérèse Alobi ko sala ba film belé nga ça te que non nan ya na Thérèse boyi wapi ba film ni kase belé ngwana ni pas ça ni ka abi ko ça bon c'est comme si bon ba pekisi mutu asa la film était ta chaîne na yo comment ba film na yo benga ba comédien pesa bango caché ya niveau o ya belle vue ba c'est le ba film ya dans la chaîne te na ibi wapi nga tala blo na bango te mais yo na ya c'est comme si bino te wana ya na ngai autour nga question na lobi ye pas dans la chaîne abenga ba comédien apesa bango coupage ba tourner ba film et ça et tala ba pende ya belle vue talama c'est pas un problème so ya pas bien on a film on jouer te ya obenga nga nonde abe ande nga ngande na abina za su comédienne ye mbula nga atika mamba comédie abe ngande ni mbula o nga atika comédie e bien abe nga te ça veut dire quoi les lobo jalousie na ba comédien nga na okama ngote nini j'ai bevi adam ninga génération na bangote parce que aleki bango ndelo quoi vitesse TGV des fois ça fait mal mutu mo be ayena sima a génération na binoté parce que bon moi ndinga doubler bino ah beto la kao de pam akele be trophée azonga be 50 femmes qui inscrit azonga be voyage na États-Unis ya mbongo ne moko ya qualité aleka boy akekuna ba bengse na trophée liputri journée liputa donc on sentit que no bevi elle est entourée en fait elle est entourée na bato ba valeur elle est entourée na bato ba conseil et ça fait les kento et lelo beto moni ndeko na bisa moi si atala bino non aux insultes apexi batibati ko finga tout ça ba Hollande ba yokango déjà e ba respecta kete parce que ngasto c'est l'émission ma beba émission pene longwaka elongwe ngabala même na ba titre na ba miniature parce que total est comme makambo ya lobi ke no bo finga souté tout ça bo tout ça maman po maman na pesi ordre ça ma finga moye boko batem na bachine na bango tala exacté OK c'est to là maman la so la lobi a pesi ordre maman bino si là oui a pesi ordre azabi maman bino ata maman te Asa maman. Voilà. Asa maman. Merci beaucoup fidèle internaute. Asa maman. Pratiquement Nasuka émission, j'ai mal on arrive presque à la fin de l'émission. Asa maman. S'il faut dire un mot na ba chroniqueur au ba comment va parti pris. Ba chroniqueur le roi ba bino nde bo changer no. Ngai pena na apena belve. Pesa pena moi conseil na bandeko ba sape musala net mais. Bandeko. O ba comment va parti pris ba finga rande bato. Te bandeko o soko lingo za na tendance net nganya na nga belle vie boy et puis nga so nga muté po mutonso na so na nga so boy no yo mo kaka je m'en fous je m'en tape na ata kunyate so ko mo mpe ko noko maloko anga tendance loko anga bienvenue au monde des tendances bienvenue au monde des tendances de ba chroniqueur tout bo soutenir ma muteke o bo finga nga na bokola kabino OK ba on a lobi na bokola ba on te se ba finga nga te parce que ba o bo finga nga tongo medi poko na bokola bino netinga moko tuni na yebi ete nazata na tina koyeba epete mutu moko boye na so ba so pe il faut lino ne ba te lino oh niveau et dégagera solo donc na yebi ete ba na misilolo donc je vous dis ceci tout ça musala bien
Ah bana boloko ko. Ah boloko ko doye biete. OK. On a leki nanga munene pamba. To le bela bato to primer ba valeur. To le bela to le koko tsayi na makambo tia za comédienne quoi. To le bela ba valeur. To le bela ba valeur. Ndebe dia ke poto botolo beliango mama blo pendant na poto film ni da siko bolo bla film na bino bif to na film so e bani siko yo discrédit et le ko la muto yo ozana manque à considérer oza considérer te quoi oza mutu oyo oza ba valeur te oza ba estime te l'homme sans valeur on peut oza discrédit oza tina te quoi yo moko tango sa ba mission botala ka est-ce nga pena na discrédit est-ce nga na pena mutu ba ko sa ba estime ba valeur ya chiziro moni j'ai mal idelo la star ya bino lelo nga tant bo finga madame Belleville bo finga pe j'ai mal idelo pour na laisser bino don na boko la bino na répéter na boko la bino donc yo lobi wana devoir so émission ekoti pour celle émission finga nga wala devoir so sala ngoto ozanga mabe so sala ngoto mbongo ozwa te omoni mbongo la futa ko so sala ngoto ozwa mbongo na fin du mois te ya avril bango tout o ba finga nga tendresse bango nyonso kotanya na ba komona bango te tout le monde ba finga nga na boko la bino et puis bon finga sous lobby je m'en fous je m'en tape nga za la Karine nga visa likolo nga so finga no la maman la bino so bo lobby na nga na toucher comme maman la bino ko na toucher te bo sepela potana ko toucher ye que un plat ezaki na ko tenga me fanda ki bien te bo ko sepela na nga ite j'ai mato comme la suka pardon ba dédicace voilà ba dédicace na nga je salue Papou 3 fois la femme du patron. Namonizo suelo kwane 3 fois la femme du patron et c'est blondé na pesca Papou Mbote 3 fois la femme du patron wana yo engai Sili 3 fois la femme du patron la femme du boss la femme de l'entrepreneur la femme des riches la femme et soit 3 fois la femme du patron. Merci beaucoup fidèle internaute, on est arrivé presque à la fin de l'émission. Merci également à tout le monde qui nous a suivis. Merci Naba, tout Bena Bozaki va profiter. Et merci pour l'assistance, il y a notre papa Koulou de famille Bota. Jerry Kobetos. Jerry Kobetos. Abto Banda ne tongo tongo pour la mako défendre madame Belle. Merci Nabinoto, merci à Debest, merci à Exaucé, merci à tout le monde, Moïse de la presse congolaise, Maître Ngabolé, Seigneur des Seigneurs, sponsor officiel. Maître James Ngabolé, Seigneur des Seigneurs, le huissier le plus expérimenté, sponsor officiel. Mon petit Gédéon Mabaya Balobi, merci à toi Gédéon Mabaya James. Papa na Kenaya, na Bosani Yote, et Bamote Bena Batou. Quant à moi, je vous dis ciao, à la prochaine. Bye. Kofinga tepo Jemima Ibele alobi aweza masolo ya bato mayele 24 heures sur 24 heures s'abonner na yo et consommer information ndenge esengeli ya biso na bino 24 heures ya information ya culture na biso kaka awa na micro libre et pas ya Jemima Ibele.